asala mokili na ye Nzambe oyo koboya rewera aza formateur te amitiambeli amela bombe asubalala babi subalala mokili boyebi ke wera son de subalala esala Olivier eza kasavubu wana mpona bulo yeboka yebi elo esala Olivier mwa mata zotikala ezaka commune na ye omona mpe misi bato nebene na samba ta baota Jean Patrick na Olivier tokona nani wera atalaka bato kasi ko mosika na njili nakoya na mwa bato me bato aza kasavubu baleke ebele na maison me bon umeli mingi me ka vocal moko tena na nde vocal à part des vocales nzembo atisanga lezeranga oh vela biso mpo d'abord amanda aluka bapesi na ye po mokili etia eka nomoi po bango baluka wera na ndenge tu aluka wera na ndenge tu akokana ne vie te yamona asaka siko mwa kretiaka vie po ame kozwaka na actualité kua bana congo tout monde atie bayebi ke wera soka deba formateur yo oboya yango ndeni serefe na biso ya moko adose mpe mwa mbelambela. Chers les spectateurs, JNZ News TV, vraiment le Rabino Makamna Source, vraiment Tozawa, Katamboka Bani, Nekatopesela Mamakambu. Donc, Topesela Makamna System à Kendi la quoi. JNZ News TV, le Rabino Makamna Source. Donc, Tozawa, Nakatamaza Congo. Ekutana mise moko abeta na werason afana na werason le to développer makamnenga ni nesalela journal le pesa journal Saint Valentin to quitter sur le terrain JNZ News TV mais pesa makamnenga makamsengela kwa balobi lo baloba sala rien biso to lo bakato sala ka be prévé la kisa vraiment to za to pesa la système akengila kala mingte to zwa mise na biso boye ba kombo na ye boye ba ye journal le to développer nous c'est le cas na maison mère donc journal le la système akengila mon boss Joël capitaine na Paris na peso moté ko zape to tebeta JNZ News TV au coup de la makamna na biso nyonsu vraiment kala mingte na yamba no invité auto développer na ye la système akengila koskibota merci beaucoup donc na yebisa kabino ka JNZ vraiment le kabino makamna source quoi tozana yé moko le to développer mon mkié ndekezala bonne nuit alonti ndeni santé santé kitoko vraiment ndeni yokna tinga be pepele bebuka na otaki kisasa na Luanda après Luanda batambanza ko babina nga Jean Patrick foya koto opesa biso bilengi ya maison mère surtout abana autres bien formé par les rois de la forêt to défendra toujours cause ya wenge musique à maison mère na biso et puis Valère il y a les grands formateurs où ensemble la formation pesa biso. Voilà, on a besoin de Jean Paty en direct de JNZ News TV. Jean Paty, Batebele, Jean Paty, on a soutenu la maison mère. Et ça, il y a des personnes qui ont nini, tout le monde sur la maison mère. C'est ça le problème. La maison mère, Michel Longwarate. Maison mère, c'est au Monique au Mikobi, déjà la formation ZU. On commence à là-bas, papa na yo. Après, si on est là, on salue la carrière na yo. Ils sont la maison mère de Longwarate. Oui, on va bien la mission. Oui, on a papa malamu. Oui, on a l'ingara na yo. Bref, on a héritier le bakangi mukili. On a héritier. Reconnaissance, on a reconnaître père na ya botaye. A songi na makolo père na ye. Na moni makambu le forum na nenga osakanati. Voilà quoi. Donc Jean Paty a tout le Jean Paty. Au Congo, au Lomono, on a la maison mais au commis particulier. Et la minute tu as la mise à disponibilité. Comprends? Ah, toi pas père mais toi ça pour ma kamusu panti na nenga za la kaka. Pour tout le monde ça peut talent, tout le monde sa formation le roi de la forêt Pesibiso. Yangwana donc amon sabatala oh le roi de la forêt a pesi bango Jean Paty batebele bana ko loba Jean Paty soit que maison mais au moins Jean Paty azongi ne soit ngola Jean Paty boye Jean Paty to mona ko fondo sala biso maman na vocal wana bele s'appelle ça batu trop Jean Paty félicitations il va no ko loba. Bon, on peut ça merci dans les rois de la forêt pour la pota on est si la maison mais en 2007. Le pota c'est la mokongai, miel, Olivier, café roux. Alors, tawana, on est rassemblé chef de la deuxième équipe. On est à fou l'opération Dragon.
opération d'ako ezalaka wera te opération d'ako ezalaka ya papa Nico Bwakongo pe à son âme azalaka ndongo ya wera deuxième équipe na wenge ezalaka te ntango basali recrutement na nga café roux miel olivier ntango wera tali ndenge toyemba wana nde sokabi te bapetiso baa danger moyen na otufe mpe équipe a eza te yanga asaka deuxième équipe soki bafruit oyo ya deuxième équipe bamiel baolivier bacafé roux bafabrigas badeplique barobino mundibu oyo bafruit ya deuxième équipe voilà donc Jean Pati aza fruit ya deuxième équipe Jean Pati liloba eloko ozocircule fort baboyi le roi de la forêt aza formateur te babi ye monanu aformateur maye boyemba te parceke yo moto interprétaka de wana ntango Olivier alongwaki yo moto ano interpréte de wana lobani okoloba po eloko ozotambola trop ke oyaka le formateur te bon ngana nakoloba surtout na ve na biso kwa d'accord amani barespect bele aza grand musicien otako boye na mokili aza te na ve na biso alinganeka babese so amoni ntango azokita alingaka créé bese amandaki liboso ake kosadere na AFDC ya baati lukwebo oyo kayebi ke wera azalaka depute apostulaka na parti wana lopona kotusika wera akekota na parti wana amoni esimbi te oyokaki bane bato te amoni esimbi te ale akomisika bilobela na ye ke wera aformateur te monde entier bayebi ke le roi de la forêt aza le grand formateur bref ane bano basimbi bisiki na Congo eza bana le roi de la forêt ye à part Fali aza na mwana mobeti na tolo te mais oyo aza na bana ebele moya ntanga bango eza te nde babiso bao tokosoya susu ndenge mabe donc bato babengaka wera faux chanteur bamapoma so babengaka wera faux chanteur ye mbasi ko biloko wera bandima yo ye mbasi ko biloko prese ayembaka bandima yo mwandokango abafantie banda te vela biso mpo dabord amani alukaka bapese na ye po mokili etya eka donc bwana obango baluka wera na ndenge tu aluka wera na ndenge tu akokaka ne vie te yamona asaka siko po aketsaka vie po amekozoka na actualité kua bana Congo tout monde atie bayebi ke wera soka leka formateur yo oboya yango ndeni serefe na biso ya moko adose mpe mwa mbelambela adose mwa mokili merci ndenge batoye biso ke yo moto oboyaka le roi de la forêt tokotika bimelambela kwa oyo eza JNZ News TV na système akengila Jean Pati batela base ye Jean Pati tomoni yo te eloko moko te lobani okoloba bon wana eza mouvement na biso nga naza na ngola kote oyo naza mwa mopanzi moke mpona nameka mpe kosala na mwa nabimisa mayele oyo mpo ezapesi biso nabimisa formation oyo nazwi nade na studio napesida te chanson yango nayaki lwana nasala baklipe na ngola mpo na mwana ngola nayaki lwana nasala baklipe na ngola nayembi boxer ya bolingo nayembi bose roger kambenza toyembi susu toyembi chati te na balongo mwasa kitedi toyembi yesu chati na balongo donc nayembi nga moko te nayembi na masala nga Ronaldinho nayembi na masala nga satellite toujours oyo olakisaka force le roi de la forêt mpona olakisaka aza formateur azocontinue toujours koforme bato kwa yango wana merci beaucoup le roi de la forêt azokontinue oyamba bato Jean Pati ozalaka na rubrique moko awa epeyaka bato kanda me nayebi ke yo osilika te eza matia mafuta donc tombazana mafuta mwa moke Jean Pati ntango ozalaki na maison mare babi Olivier banda okinisa yo vrai ou faux non omoni Kasavubu eza commune na ye nga nauta mosika na njili omoninga badeuxième tu na wenge babangaka tu na deuxième sa wenge baza na J3 baolivier bango tu bayebi ki ye Jean Pati sikoyo ndasaka recrutement na biso ezaka emelia asala recrutement na biso ntango wera ye apresente soka wera elo esala Olivier eza Kasavubu wana mpona bulo ye moko ayebi elo esalaka Olivier mwa mata biso otikala ezalaka commune na ye omona abengisi bato te bene na samba ta baota Jean Pati na Olivier tokona nani wera atalaka bato kasi ko mosika na njili nakoya na mwa bato me bato aza Kasavubu baleki ebele baponi Olivier ate so baponi yo bongo olekela oyemba te ye
mais Jean Pati na maison mais bon umeli mingi mais ka vocal moko et na des vocal à part des vocal nzembo tsanga les eranga oh nzembo tsanga les eranga nzembo nanga que ce nom repose un peu mimichibas la fossette wazaki bina mutanga kata no donc nzembo ya tales de l'autre de couvrir ngo na loba vérité na JNZ News TV nzembo za Jean Pati bat baye baraté donc Jean Pati expliquer biso non bon nzembo tsanga les eranga comment nzembo na mutabaksa vocal azate mutabaksa vocal ezalaka tade na le boga nyonso etikali me bavoka na héritier me boko kolika yemba biso osalango ngai ya maison meuble oyo nange ebele yembama me moaloba eza te mpo eza okesa na biso ya palais donc voilà koya seka palais yango na Jean Pati olinga akisi te koma okima kisi te musike ya kisi te so ekisi eyalaka yo bezwa kisi banda koyemba te musike eza mosala epeza makamatan eba bafacteur temps so etana yo ekoki nde nzambe alingaki omata komata lelo obi na file yango oyo etana yango ekoki asala makambo verité bango oyo eza kopona eza musike ya facteur temps nasala mosala malamu zala na bambongo ya bapromotion kisa musike eza promotion soki banze mono eleka tro na batv ntongo midi mpo bachaine nyonso bato bakoyoka ngo musike eza mbongo liboso mbongo na promotion yango esaka misere. Merci beaucoup mbongo na promotion Jean Pati bato balobi eloko fort ntina internet na bamasala nga Luanda babi Jean Pati abeti lever le rideau ya bina file tala sikoyo nga na mona maison mère nabeti lever le rideau ya bina file eza honte donc bon ekosama te ayekosera bina file amoni ke vie naza na Luanda mon vieux ozala na ndule comme invité na nga expliquer bango bana Luanda bolobela Jean Pati mabe fozala invité na nga na ye ndule nga aza invité namoni ke ndule bato azokota me bato abanda te sokopone mpona sa petisanga plaisir okanga bamise baki pre bamise bomata eza mamu na biso potulefila mona palin emopreuve nde omona nayeke koyemba na ye epuis abekisanga na bapalin nakendaka barep ne tozalaka bon terme nakolinga te eloko ne échoué oza honere ya maison mare ya soki mwa retard akoya awa mise baki pre bon nayemba ta mwa te chanson esala mwa bie bato bakotakota apres ntanga komata benga toyebi na biso estce weza obeta leve le rideau non ye mo bayebi kako betisanga le vide ya ye te sokoprendre ezalaki na sens wana nga natalike te nga na ade apres ye na nakomi te bamisala bakomi te bato bakota deja baomurmure deja bapona kogarde eloko yango ezala bien nga na misien micro eza wana bagidare eza wana epuis namona Luanda pasa bato nanga plaisir eyaki na sens wana voilà merci beaucoup na sens wana yo mtolobela Jean Pati mabema nzambe alimbisa yo tolanda sikoyo vocal ya Jean Pati oyo asali na yeke donc mon boss Joël capitaine en 20e arrondissement na peso mbote oyesanga pacheli image esalanga mosala vraiment ndenge elingi na source vraiment naza na Jean Pati totala savoir faire ya Jean Pati play Landry Junior Ostense Alain Vizor Blaise Boma Maître Hervé Isaï sous le Ndiongo Ntsingana Texas Katadi Vikando Business Class Maboko Bank Ke nazolela bambakanga na mopanzi azoshalanga likolo azoshalanga bilenge na shawa ebilenge nazokufa wa mpamba ya noel fatubo wa vita azobomanga pamba banakene para s'occuper de moi tu n'avais rien contribué t'es venu aujourd'hui me prendre à charge oh l'amour
président Mounianga Olivier la Patima Tesolo. Merci beaucoup toi la tozolanda Jean Pati. Ah Jean Pati. Vocal au sali donc on a to sepel makasi. Donc vocal wana ezali no ndel po sala meilleur vocal. Wana zaba maele ya ba Serge Mabia la batikila biso. Comment pose la deuxième fois na wenge fo emba non ba Serge Mabia la. So maintenant Mabia no emba ake akiti amati. Ya ba devant na tika. Na na so na zate ba emba vocal na sala kati. Ko maele wana ba zana ngwa zate na mitsu. Ko ngana zaka emba vocal wana. Yango wana. Jean Pati le bano ko wana la roi de la forêt nenga pesa ko chance alinga ko be mingi attaque père na yo le bano ko yebisa ye. Bon ngana osera merci à trop la big boss le roi de la forêt les grands formateurs. Eh oya ko boya ngo asala mokunda ye. Nzambe oya ko boya le wera za formateur te. Amitsambeli amela pombe asubalala. Babi subalala. Mukimo beyebi ke wera son de subalala. Mela pombe subalala. Mela pombe subalala. Subalala. Bon na teba le grand formateur wera son. Ngana sala ke merci à trop. Pour moi maintenant la mission to baleka na wenge. Uta copier les rois de la forêt de la place à rater. Wawa. Uta maintenant copier les rois de la na ba geste na makambo. Na ko diriger makambo. Là avant na la ravie. Nyoso sala. Na copier ngo. Donc merci les rois de la forêt. La formation peut s'immiscer dans Jean Pati. On a défendu partout à Zalaka. Na bangola, ti partout na Zalaka. Na ko défendre kaka au musique à maison mère. Na ko défendre kaka les rois de la forêt, les patrons ba monsieur tout à Congo, les grands formateurs ba monsieur tout à Congo Werasson. Monsieur Bovin. Merci beaucoup. Yo wana les grands formateurs. Donc Bino, papa formateur, te Bino pena Bino wana. Atoya di Bino. Mais la bombe subolala. Merci beaucoup mon boss, je suis le capitaine place aux alliés qui n'a rien à faire musala ne kendaga. Jean Pati to comment chiter na biso vraiment na suka. Yo basuka ko sala ndenge nini. Basuka ka est pas fan tu à monde entier. Bon c'est la boxeur à Bolingo c'est ya boxeur à Bolingo. Boxeur. Ya Bolingo. À Bolingo siko. Ah boxeur mais à Bolingo ya. Jean Pati pas ni batitra bo boxeur à Bolingo. Batitra bo point. Batitra bo point. Qu'est-ce qu'on a salé en pour la mibale yo. Oyo sera bimi moi ça l'obate apetier. Atiki mo rolia teke de masanga na ba. Moi ça l'obate apetier. Arola ndaku te. Moi ça reprocher apetier. Aroso bilamba na someli mo na moi cité. Moi ça l'obate apetier. Ya mo na saki boxer à Bolingo. Côté ya baninga mibali. Sera dans moi 100 francs. Aïe ba okabulanga na moi sinayi. Voilà. Jean Pati aza vraiment mayele makasi. Boxer à Bolingo tala titre à Thiel Bisso. Titre monsieur Zani. Titre monsieur Zani. Préavis d'amour. Donc, Kikedi, tokumisa mosi na ye. Moi ça to abandonné, Kikedi abandonné mosi na ye. Aïe ça mosi na jamais na bobo so préavis na Bolingo. Yo kozala kaka. Voilà. Merci beaucoup donc on a okiba titre Jean Pati. Jean Pati moi mabanga pa bato balinga ko bana monde entier. Apesi mbote na bana poto nyonso tu. Apesi mbote na Willy Patient. Apesi mbote na le petit Lukalamu, boss le petit Lukalamu. Apesi mbote na Doudou Mbeka. Apesi mbote na Fatou Avida. Nico Krai formateur de boss. Alain Visor. Apesi mbote na Platini Kutila. Apesi mbote na boss Roger Kambenza. Apesi mbote na Ibrahim Kula. Apesi mbote na Kiki Mukusa Taro, voilà. Merci beaucoup Jean Pati, merci de ce bel trop vraiment. On a vu que tu as un concert à Jean Pati. Pour ce moment d'extrait, Jean Pati, merci Pena. Merci beaucoup. Vraiment, merci beaucoup. Voilà, Jean Pati, l'idée est mon aware à son vraiment. Mon boss, je suis le capitaine, place aux aliments, comme on dit ça, on a pas de chélie. C'est là, on a ça, vraiment, on a un singeli, quoi. On a ça, on a un singeli. Na 20e rondissement on a donc sinon là donc on est déjà pas salobi mais là bombe kende kolala donc yo mutu on dimaka te bana on dimangol lelo yo
donc na qu'est-ce qu'on a Paris na no pesa mbote na Paris on a pesi Ange Lukoki na kati États-Unis na pesi mbote na pesi Carlos Malungu na kati Belgique na pesi mbote na pesi Emmanuel Paulo le financier na pesi mbote David Dislov na pesi mbote na Paris Milton à Lyon na pesi mbote Oncle Eros na kati London City na pesi mbote na pesi DJ Peps Mayas na kati Paris na pesi mbote na pesi Alekanza na kati Bundes na pesi mbote na pesi Job Homfort na kati Paris wana na Marcade na pesi mbote na bosanité massa na ngana kati Turquie Tosha na kati Turquie na pesi mbote na pesi champion Tigo na kati Turquie na pesi mbote na pesi Detesha na kati Turquie na pesi mbote Maître Toragaza na pesi mbote de Lumpalu Gorilla na pesi mbote na pesi na Petrangol Mabor Potokutu Kolobate massa na ngai Poison Chalina Mopepasika na pesi mbote Gishana Firenze na pesi mbote Chikia de l'esprit na pesi mbote Mama Bo Avida na pesi mbote donc na pesi sous place tozali na Montfleury na pesi mbote na pesi Mama Titi de Montfleury place tozali eza na Montfleury na retunda wana okuta na Mama Titi donc na pesi bino nyonso mbote ba productrice nezalaka na système Kengdila balobi beta JNZ News TV na YouTube na yo ngaleka na YouTube kapa matin leka na Paris wana chaque mardi na 18h30 na bouquet na leka na télécommande bino so boleka na YouTube ma trop na bino donc ngaleka na Paris mo boss Joël Capital respect na 25e arrondissement na Paris na système Kengdila donc na bisa bino makamde sawa na boki master na Jota son na boki ye Thierry Bofle na boki place azali donc non c'est pas bino tout bon na mbanza kongo nyonso nous sommes na mbanza kongo ya sola mwana mbanza kongo moko ya sola awa mwana mbanza kongo mama sandeni santé ya santé calme pena tala te ko na baola no partout na monde il lo ba ko sani national lo te en tout cas pena na s'appelle la renfort en tout cas ceux qui continuent à boire na mbanza kongo ceux qui veulent continuer à boire na mbanza kongo en tout cas ça va bon et là pena please likolo et ça na 7e likolo oh ça mbanza kongo mais en tout cas de s'appelle fort fait continuer gaga et sur raté et pour ça la pena chiko liboso ekende gaga ya merci beaucoup beta JNZ News TV bato zawana na ndenga nzata na kwa do makamekenda kande boye bacheli maso kubla makamna susu ma to kota skona kati wewe makamanga ndenga zala kwa donc na pesi masana nga simbelinga kamera DJ Samson d'Afrique makamo yo laksa merci beaucoup de la rabino JNZ News TV et le rabino mama makamna source mato tambusa micro TV za radio TV beta na YouTube beta JNZ News TV oluka makamna sonnos to sabongo na CG Benikola makamna kende ouais pepele na ngulu par la grâce chez kende pepele yebiga ndesala ni ezano awa yebisabso ouais ndule ya masambiso Jean-Paul Sauti Luanda leader makasa beta na wenge yebi ndesala kaka donc lelo yo pesa mamusu na mbanza Congo dans les bons on est là on est en train de observer ndule ndele ka kitoko déjà le bana conseil ko ebisa conseil na repesa Jean-Paul quand même il faut en choisir est trop cher le bana ko ebisa on a repesa na Jean-Paul ya na ko encourager mwana mai na courage wana ye na ngwa ye na artiste na ye le gada dans les bons donc tozaka wana mais conseil mingi na pesa na bana mbanza Congo bamesa na kosomba billet bamesa na bandula mbongo comme ça to kenda ba gauche droite to iba maramonde salaka bamesa na kosomba billet. Merci beaucoup donc d'assister à Kengdila. Oh ça Jamboka mesa na ninga Jamboka donc tokene makamu donc ndenga sana JNZ News TV vraiment to leka na système mboka donc watali lo ko sandeni pa mkola lelo lo ko sandeni masolo isa normal ndule yebeta na kati makamuto soke normal masolo to soke normal ndule ya Saint-Valentin to pasango bien maman la musique maman la ndule isa na kati yao idéologie ça normal. Merci beaucoup donc ton temps micro auditrice maman produit
Prodis yaga boy okima ma Prodis yaga okima mama Prodis yeyo oya produit Jean Pati yeyo mama Titi yeyo pela na sia live mama yoko sa ndeni pom ko elo ne sala be sa Jean Pati olobi ne sala be sa Jean Pati dans le partout dans le monde na sepela kana misiki nenda benda ba concert ya ona sepela na le bana ko lo mukona le sa journée ya bana morada na morada shili bana ko lo ba le sa journée na nga premièrement na ona bota maki ya ona bengi ba ngba ya obetela en concert pour ça nga bien le bana ko bana ba papa na ba mama o bana ndaku ba sepela na yoto ba sepela na journal lelo bon na journal lelo olobi o ba sepela na journal lelo le 14 février bao ba sepela mingi na sepela na bango po ba feta nanga elongo conseil le repose à Jean Pati place à Zalita on t'a la image bon na sepela kana conseil na repose à Jean Pati ako bali sur la musique abeta ngo kana kalmende abeta apesa bala mbanza bongo conseil on va mettre la paix au sombre habillé balanda cas de faveur té merci beaucoup la bongi mama Titi donc producteur ya mboka donc yo muto message le osoma billet o deve za radio te pardon yo muto lingo osoma billet à partir le message osoma billet mili kwanza ya pamba mili kwanza ko osoma billet donc nzamba sunga bino face bosali donc merci mon boss joli capitaine na peso mbote donc la système a tendu là donc tout le makabana nga mboka donc deve za radio te to pesa la système kida nous te bomba libérer Jean Pati pour mazo mata donc libérer Jean Pati nous te zo mata donc le to système a terminé là quoi donc yango na makamvuma donc système que to kami to pata teke donc yango na quoi bi jama kasi donc to mnanga mapasi makasi donc le ça lelo ya te système a terminé là donc ma bay ça le donc système ça est faux merci beaucoup merci président bonne nuit nasema na mimi ngoja kulala makasi bonne nuit donc le journal le message chérie ba mon président donc le message est lourd donc la jeune Sabina le message est lourd le message est lourd comment que ça la libère la biso la mutinda akenda asakina livre le roi de la forêt si quand il est la carrière na yo comme na yo Jean Pati mutuno sasa na besoin à produire Jean Pati azali awa mais journal le pesa iso makambo ya ba mourir on sasa mourir le azala mwasi na yo Pati asepelisa mwasi na ye na mabina oyo kozala awa na bahumba oyo kozala awa mwahumba esalaka bien de moi ozwi mama osimbi ekotaka kor ozali na mwahumba ndenge ezala kaka Jean Pati eza kointerprete biso miziki ya we assemble kowa donc toyebisaka bino tevesaka tote donc lelo eza lelo je vous présente donc ça journée c'est mon oyo pour se bénir comme papa pour se bénir comme vraiment le journée c'est mon quoi donc faut le voir on est dans ma lembe faut qu'on soit marié de pardon et la oyo quoi c'est fini faut qu'on soit marié de la oyo mukaka deja baza na bango bayebisi na nano baza na bango kuna vraiment ce journée moko eseko vraiment mpona oyo balataka rouge noir eza journée moko eza international partout tina Paris tina Londres
l'image de JNZ apesela makambo mutu nyonso aza na plaisir kolanda baimage nanga tout na salaka peta JNZ News TV olanda baimage na biso tout na kati ya YouTube mpe naleka na Paris na moke wana na mardi na 18h dimanche na 16h wana kuke na Paris. Je vous présente le toza awati na lifogo le maman aussi dit papa na nena système atingidi la boa mutalo bate basoki soki pardon soki mon muda sotina kotaki soki pardon oleye moto ba mama beso moni muto kamwana ekala to moni asali koye pardon soki te papa be ko kopila file mutalo bakiamu na okobela mutu te na olobane oyo elekai na miziki s'il te plaît pardon molemisanga ye naboki mutu te